Bolingo site ya sika ebimi, mopepe ya sika, mopepe ya sika chez Christelle Lupungu La Rose, Mamu Uranium de la presse. Alors bosabone na CLTV Mopepe ya sika, CLTV News Mopepe ya sika. Awa nde esika ngai nakosala ba news, awa nde esika ngai nakosala mpo nasalaka interview na n'importe quel site te, na n'importe quelle animatrice ou animateur te. Christelle Lopungu, Mamo La Rose, l'uranium de la presse. Vraiment bosabone awa, eza deux fois te mopepe ya sika. Na obenga colonel Freddy Lumbwenadio, yebisa Adio Diogène Genève mobimba, ye ayebisa lisusu Jean-Pierre Ombale na Neuchâtel. Jean-Pierre Ombale apesa sango na Dolaren overdose Mbila na Lausanne, baya na basango na bango awa. Site ya solo yango oyo, site ezanga rui, site eza na binemi te. Baolela, baolela, mema ya miso ebima te, baopola me baondima te. Christelle La Rose, Christelle La Rose Lupungu, Mamo Uranium de la presse. Ciao. Oui, le plaisir est pour moi de savoir très nombreux, très nombreuses à suivre CL News TV de elle-même, la patronne Christelle Rose Mamouli Ranium de la presse congolaise, que je dis bonjour là où elle nous suit. Je dis un grand merci à celui qui est derrière la caméra, Airmax, merci. Merci aussi à Rocard Miezi, le mignon garçon depuis Milouz. Merci Anzola Nsuzibatulon Paka. Merci à celui du bois. Merci à Jules Mwamba. On a partenaire toujours. Merci à Gabi Panzo Moukousata le Babi. Désormais, désormais, merci à toi. Bientôt, on a peine on fête anniversaire. Nanga nabi ke ba vie nanga ba kati nanga donc ba sponsor nanga bo benga et ça nanga vraiment vrai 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 bien. Merci à Gabi Panzo, Jules Mambotel, l'accent Tibabi, hôtel l'accent lait de repos à bien nabi que na ba fête boye, ba banga ba la bisika moi bien ba ko fêter na qui sont na Kinshasa malgré ba ba banga banga ba bimbutu mbutu kozala le 23 décembre mais biso ah to ebi non te mais qui mieza nango jusque là ba nyonso ba bien ba nyonso baza vraiment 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 bien. Mes condoléances à Golo Mayala ba bien te prendre mémé na koko na ye. Donc mes condoléances à toi Golo Mayala. Donc za makasi to kozala wana vendredi na yo et ça la vraiment bien na compte ya CL News TV et longona papi nzola miso NTP Prod à CDM makambo na Angers et ça la vraiment kitoko mingi. Aujourd'hui je reçois pour vous Mania Manika Maniango, donc autrement dit la Wakande Zebabi et Tekam de la presse. Et Tekam de la presse malgré Mambouele qui est belé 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 mais toi assisté qui était bon mon qui oui non Vanessa Tiki Malika tout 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 non je suis là avec elle, on est ensemble na ba qui ba mi pépé ni soigner les cas et puis quand à se rétablir parce que ça un peu convalescente na marambo comme elle qui maintenant ça va on a dit que Nembela Binoy. Bonjour Mania. Ouais, bonjour Vanessa Moussaou, leke Christelle Maman, que je salue depuis quelque part. Bonjour na ba fan tu ya LC News, CL News. Bonjour na ba fan tu ya Just Mania Malika, la Wakandaise. Voilà qu'on a linga bino mingi na sepela na bino trop. Bonjour na les Kardashian de Paris. Voilà. Bonne santé. Ouais, santé tokos na ngolo Nzambe. Merci pour ça. Ça va na ngolo Nzambe talaka son ye mobulu quoi. Donc voilà. Pote kauki. Ouais, pas grave. Pas grave. Déjà tant na signé déjà ko bundana bato misato pour dire que na miyebaki o nazalaki. Donc pote ezalaki par erreur, ezalaki pote ya gravité, ezalaki par erreur. Donc ya mwana azoka ye mwa moke et tout, donc voilà. Moi, t'es un changement coiffure. Na moni vraiment qui féminine, qui féminité, qui féminité. Donc, et ça lui vit vraiment bien, Mania. Bon, et vraiment, ça va, look, ça lui bien. Ouais, bien sûr. Donc, et ça par rapport à la linga look. Omoni mami, omoni mami la mama. Tiens, oh, na, Lady Gaga et tout boy na boy. Mami aloba ke oh nga na loba eza kofinga. Non mami, na tika aloba bongo te mami. Non. Ezaka juste bon, ezaka juste ba délire quand on est tout C'est bengaka. ça, oui. Donc en fait nga mania na lingaka look, na linga style, na linga oza, na linga oza bon mon côté. Na linga lelo moninga bolo bo moninga ndé mususu. Donc c'est ma façon d'être. Donc voilà, yango moni Par rapport ka ya kotiaka babandage, banini banini, esa propre te. Donc il faut na natia mwa suki boye mpo esala bien quoi. Esala bien quoi. Mania, lelo vraiment naosola no sincèrement comme une femme, parce que nde tozosala boye, lobi Vanessa Mosa micro oyo pour la vie te ya batéléspectateur na biso. Nayebi te moto akozwanga engage, aloba lelo na s'engager avec Vanessa, akoyebisanga: non, Vanessa van bébé, aujourd'hui, tu laisses, tu feras plus ce travail, tu vas t'occuper de moi et les enfants peut-être. Comment on yo kobundaka, kosala ba désordre, kofingana na ba TV, bobanga te kokoya korattraper? Parce que biso tozomona yango epa bajournaliste ebele, kofinga, dire de bêtises, kofinga na basexe, donc koloba yango en public esala gêna bango te. Mais en tant que pe moko ya baoyo mpe babengaka, bafingaka bato, donc e esalaka esalaka mpasi te ke un jour bana na nga baotala mama na nga azobata oyo boya mama na oyo boya papa na TV? Esalaka mpasi te? Kosala mpasi, kosala mpasi ou pas, omoni mutu aréplikaka mabe kaka soki ta mosusu mutu mo baprovoke ye. Ocomprendre? Omoni, soso aboti bana na ye, alinga te batouche bana na ye. So otouche ka mwana ye, il faut arépliquer. Ocomprendre? Toza bato, toa na mitema. Motu motu ana bafaçon na ye, motu motu ana bafaçon na ye aréplikaka. Motu mosusu mpo ayoka lese so aza na sa kanda, fa kata motu pota. Motu mosusu mpo kanda na ye esila, il faut abimisa bétise oyo ye aza kose sentir capable ke fa bimisa yango mpo kanda na ye kita. Donc eza façon ya motu na motu, ozo comprendre? Et puis kanda, ntango oyaka, totalaka futur te, totalaka lobi te. Ntango kanda ezoya, oréplique. Omoni, ebele bakende baprison na sa kanda. Bato tu baza na baprison wana, basala makambo exprès te, basala ngo na sa kanda. Peut-être eloko mo boye boye epesi kanda, réplique na sa kanda, aotala te ke eloko après action oyo na osala, lobi conséquence na ngai ezala nini. Répliquer na sa kanda et apprendre ce qu'on conseille okotaka. Mais eloko efai nakende yango boye te, mais nakende nango par rapport nde bakanda ezalaka mopaya. Ntango oyaki, ekendaka nango. Donc pour dire na question na yo, ntango bato bafingaka babêtise, basexe, bamama ya bapapa, bato, ngai na condamne bango te. Ezaka bakanda. Ya bakanda. Eza bakanda. Kanda yango eyaka. Na bien, eya na bato. Kanda eyaka ndeni? So deja okanisi deya mabe, momanya deya na bi question nokutana manya, so ameki oloba nanga likambo na ozongisela ye boye, yango nde eza jaka eloko de okanaki yango sous la colère, yango nde ezobima. C'est ça, Vanessa. Ntango yo olobeli omo boye, epesi ata neti osala na émission, so opesi opose nga question mo boye, epesi nga kanda, na répliquer mbamo, na répliquer na sens nini? Nakofinga o te, mais réponse na nga ta mosusu eza mabe, ozo comprendre? Donc yango nde eza kanda. Kanda ezaka eloko oyo moto avandi boye, aréfléchi: mais comment eloko oyo akoka oloba na nga? Comment ekotraite nga boye? Epesi yo mbamo kanda, ozo comprendre? Donc bato bafingaka babeti, eya na bato mosusu kutu avandi kaka boye, alamuki, azwi caméra te, abandi kofinga bato. Est ce que aotala futur na ye? C'est parce que ta mosusu oboti te, yango ozoyeba, oyeba baretombées nango te, ozo comprendre? C'est parce que to mosusu boboti te, yango boyeba baretombées nango te. Bo mokolo bobota, bobota bana bino mpe bakola, oyo osala yango wana, bana baozongisa, ozo comprendre? Moto mosusu akoleka, afingi bétise parce que batumbolaki ye. Bongo moto oyo alamukaka na ntongo boye, alamuki na malili ya poto, mikolo oyo olamuki kaka na ntongo boye, ozwi kamera, otie boye, mbala moko obandi ofinga, aota futur famille eza te, famille baopekisa. Mitya mpe na kati te. Mitya mpe na kati. Oh, bongo kasi ngani naza boye, soki naofinga, nafingaka moto atushaka nga. Vanessa, so totali bavideo ebele oyo nga nasala na vie nanga, banda ya banda mosala internet, na banda ofinga te, na banda ofinga te, parce que na internet nga nayelaka kofinga te, nga nayelaka mosala. Mais vu que internet eza mboka, eza mboka bandoki, et puis internet lokola eza église te, yango na biso nyonso tokumbana kaka. Non, internet eza église te. La luxueuse, je suis en direct, o comprendre, eh? Internet eza église te. Je te rappelle, ma chérie, dans 2 minutes. O comprendre? Internet eza église te, yango biso to tokumba na bongo, yango biso tu tokumba na bongo, parce que imbécile oko répondre ye na silence, mais vu qu'aza imbécile, otikala comprendre te qu'aza imbécile, abanda osalaka ba même action. Alors il faut un mot de fois imbécile, il faut qu'on réplique mpe, ozo comprendre? Imbécile mpe faut répliquer mpo olakisi ke non, omoni oyo osa ezaki imbécilité. Donc voilà, tozalaka babeti te, tozalaka bafolle te. Tozalaka bafolle te, mais il faut faire très attention, ouais. Hein. Faut faire très attention, mutu moko atalaka, observaka bi eh, mania oyo aza difficile akozongisa calme. Atali yo ka vu que azomona ke ofingaka trop bi oyo, j'ai vraiment beaucoup du travail ya kozongisa vraiment mwasi. Est-ce que vraiment oza capable ya kotika kofinga lelo bi te lelo vraiment na abandonné na ti kofinga, parce que bino bozala biso na ti kofinga bamoni okomi yuma. Te, siko tunanga nini na otika ofinga mokolo otika ya mosala internet. Oh, ya solo. Tant que naza na mosala internet, nayebi ke matumboli ezala na otika te. Vanessa, eya na moto mosusu afingaka te e mais ta mosusu mpe na bino afinga oyo na ofinga kitoko ye moko, ta mosusu mpo koapprécier nga obima lika ye bofinga seke na makambo na nga fo nazwaka ye, ocomprendre? Mais toforce kosala yango te. Mais vu que internet eza église te, yango omoni toexploita mpe ka mafinga. Nalanda sele yo ti sele oyo aloba atanga arsenal ya bato ya mafinga, atia kombo na nga. Siko ntango motu yo oke na arsenal ya bato ya mafinga, oke otie kombo na, est ce que yo depo oyebanga mokolo nini aleka na te fi nasala émission nafinga sele yo matinga na arsenal ya bato ya mafinga? Mpo nafingaka ye te, nafingaka bato misusu. Omona baprovocation du genre, ozo comprendre? Siko ovandi boye, bazwi atindeli video ta mamusele oyo alobi, mais oyo yo nasele oyo wana problème te. Maki te oka na arsenal ya bato ya mafinga. Est ce que nga déjà nafinga sele yo nano te? Siko so nafingi ye, ezala étrange. Deja ofingaki ye mpe, tomoni na bavideo. Mpo na nini nafinga ye te? Ye atie nga na kati ya buzoba, nga mpe nabimisi nga mpe nakoti na buzoba na ngai, ocomprendre Vanessa? To nga na parent, nga naza maman, je suis responsable maman. Quelque soit makambo nyonso oyo elekaka awa, oyo nyonso tosala na internet, oyo tosala yango parce que internet eza église te, ocomprendre, hein? Eya na bato bafinga bato tous les jours, ntongo, midi, pokwa, midi, matin, soir, bafingaka mpe. Pesa avandi mpe, ameli mpe mai, alie mpe, alie mpe fufu, alali mpe pongi. Oui mania, question na nga mpe mosusu eza par rapport ya ndenge bozwi bokomi kofinga bamusicien. Mania, toke tozonga concert na bino aza kuna na poto wana, na nga otanga na nga nkombo na ye te, mpe na nga otanga bakombo ya bato te, oyebi, hein? Concert na bino komona ye. Concert na nga nani? Concert nayebi na na yo. Na concert na nga moko ana poto. Nani? Natangi yo kombo Marlin Kasanga leader. Eh, concert na nga nayebi aza na poto yo wana yaya na nga, concert na nga. Concert na yo mabole. Te, aza concert na nga te. Nga na baconcert na nga babino bavanisa mosau banani, nga na baconcert na nga eh. Ndenge tomoni na bavideo azofinga mama pasteur CDJ Mampata, donc ye aza en dehors, aza moto apresse te, mais akotisi na mambo ya presse, azofinga na basous-vêtement na bana na banini, biloko vraiment ya bongo. Mania, to tomoni wana na TV, eza ce que babiloko wana ekozala possible? Vanessa, yo yelinga, yo yelinga question, ocomprendre ke yo moto opesi nga question. Oh, non, omérite réponse. Normalement. Tina Z3 Masamba e balobi somo de Kardashian de Paris, Mimi Tikeva mama présidente, balobi Paris yango wana na maboko, tozela kaka. Vanessa, omoni na vie, omoni na vie, soki osala makambo oyebi kaka kingandi akotela nga, kingandi azali odefendre nga. Omoni bato bakumisa biso bafaux compte na bato bafinga biso bafaux compte, oke na couloir moko boye, otikala omona moto ya faux compte te oya kose présenter: ngai nde naza moto ya faux compte oyo nakomaki ngandi boye, ngam nakumisa yo, baozala te, ocomprendre? Omoni makambo nyonso, ngai linga obeta kutu masolo na ye te, parce que c'est aza tellement aza na aza illettré makasi, na obeta masolo na ye te, parce que yo pose nga question, comprendre? Mpo bafani nyonso bafinganga mpe na ofinga bango mpo na be bongo, bafaux compte nyonso oyo efingaka nga, so bafinga bando finga bango na totanga na bakombo na bango, ocomprendre? Mpona makambo mapata, mama pasteur, eza mpasi et puis baregret eza mo ebele, ocomprendre? Mais likambo nyonso eza na temps nango, likambo nyonso eza na ngonga nango. Mwana moke abeta mbunda, mokolo mpo abinaka. Conseil nga na koopesa mama, silence, evanda ana eloko oloba te, ana eloko osala te. Mais vu qu'aza mama, aza mpe na bana na ye oyo bakorépliquer, atika bana barépliquer. Gloire so afingi, Gloire afingi ye pamba te. Gloire afingaka parce que bango, parce que ye ndenge aza wana, ki imbécilité na ye emema ye tema na bêtise, emema ye na buzoba. Aza, c'est une fille maudite, c'est une fille maudite. Vanessa, c'est une fille maudite. Wera aza papa, aza na bana na ye, aza na bana na ye kitoko oyo ta mosusu ye kuta otelema te. Siko ntongo ofinga Wera, aza papa, a responsable, ana foyer na ye. Ntango ye afingaka bango, bato bawuta pa Wera, bato oyo ye akumisaka, bapekisaka te. Pourquoi boso Gloria réplique afingi nde baofinga Gloria? Batika Gloria. Gloria mpe lokola azalaka na Mampata, Gloria mpe lokola azalaka na Wera, c'est mieux Gloria réplique. Mutu ana droit répliquer. Ye lokola ofinga mutu tu oyo nyonso aza na droit répliquer. Batika ye répliquer, eza logique, eza normal. Lokola bango babiki internet eza église te, ebandoki ebongo tosala yango te. Ezodépendre na mentalité na ya na bango. Miriam Masofi akoti na makambo oyo face attendre ke buzoba elandi tika na nsima ntina suka mpe ti lifobo ndenge akota makambo oyo. Donc ya nde Miriam Masofi. Miriam Masofi aza maboko minene lokola baboki ya maladi ya njoko. Ocomprendre ndenge akoti makambo oyo, parce que tocomprenaka oyebika ye na bafamille mosusu eza naoka famille ya buzoba oyo, même na baquartier ezalaka e mwana na atika koloba ku te, mama banga akotela kata asali mabe. Nde bafamille oyo tomona du genre, ntango place mabe ezali, bino boza koencourage, mais sort na bino, est ce que boyeba? Lokwa Miriam Masofi nde akoti makambo oyo, akozwa bétise ntina suka, ntina mobali ne mpe azwa bétise, ntina belle famille ne mpe ekota na bétise oyo. Pourtant tofingaka, totalaka te ke ye moko moto afingaki. Tofingaka, toagénéralisaka bango tout. Omoni nde afingi Mapata na famille na ye, ndenge bango mpe bafingama kaka bongo. Nde baofingama kaka bongo. Likambo omoni te ke ezosala vraiment mpasi kokota mama pasteur, mama pasteur na likambo oyo. Mama pasteur innocente, mais akoti likambo oyo mpe bino mpe susu tomonaki baposte bino na bapage, bozofinga Wata, bozofinga. Est ce que ezala vraiment mambo abo ezokonte kofinga mambo? Nalobi tokofinga parce que bango bakumisaka ye. Nga ntongo bapede wana misato, ntongo babundisa ye, nga babandaki kokumisa ke ata tobeti yo, okangisi biso Héritier, obimisa biso. Babandi oloba yango. Pourquoi bakoloba eloko ya bongo? Balobi parce que bayebi ke bana bacoin oyo bakendaka kovanda na président na bango, encourage bango, anteta ya bango, tu comprends? Mais or na mboka oyo nde tovivre boye, Héritier aza eloko te. Héritier aza eloko te na mboka oyo, ozo comprendre? Sauf corruption. Soki mpo na corruption, c'est bon, mais soki mpo na grade, soki mpo na titre, aza na ye eloko te, aza eloko te. Mais ce que bango tu bazalaka pembeni na Héritier, pourquoi mpo baofinga Héritier? Ofingama ti Héritier. Vanessa, ozomona moke, tomona 5 ans te, omona 10 ans te. Toviva baépoque ba 4 fois Wenge, 4 fois 4, ntongo to bajibe na bawera bazalaki ensemble. Bongo siko oyo Wenge, tomoni Wenge ndenge esalami. Ye na époque nini tobina déjà baalakelele? Na babili. Ocomprendre? Oui. Basheta bazala, baemeli alias, oyebi ndenge oyo ezalaka na Wenge. À part ye kutu na akotaki te. Totika bafutilité, ocomprendre? Impolitesse so ezali, totikaka impolitesse esala mosala nango na place opesa baraison, ocomprendre? Na ndenge ya logique tokende yango bongo. Donc yebi fa fingama mpo so baofingama Pata, mpo nini ye bafinge te? Mpo nini ye bafinge te? Bolingi bolobanga ke ye mwana wana afingaka bato wana, aa na bato bapesaki baconseil te? So bapesaki baconseil te, seke baencourageaka ye, ocomprendre? Aza motu nyama oyo ebenga nango mama ya biso. Oza motu nyama, oza nzoto motu, me motu ya nyama, ozo comprendre? Vanessa, ekende bongo, bakoassume yango. Il faut baassume, il faut baassume. Ntongo osala likambo, oyebi ke convenir likambo oyo eza boye, mais oui, il faut assumer, hein? Bakofingama. Bakofingama. Donc mais likambo bokokende yango na se te, bokende yango na se vraiment, na se vraiment, na se vraiment te. Esala biso mpasi amo nde na visite ya bapage na otala nde bato bazofingama, basi ya poto no bango na bango bafinganaka, mibali na bana. Donc bokokotisa mibali na bino bainnocent, bokotisa bana na bino bainnocent. Bana baotala TV, bana bisu mpo mpe toyebi ke bakomi na baandroid. Aleki atali, abi mama manga malika, mama nanga manye, mama tufi libola mama na yo bola bola. Ça fait mal, moi ça me fait mal quand je trouve des histoires pareilles, ça me fait vraiment mal, hein, Mania? Vanessa, nga jamais na TV naleka nafinga motu, sexe ya mama motu nafinga te. Naexplikaka, nalinga ntango naoloba motu fa comprendre nga likambo oyo. Ntango naoloba boye, fo moto acomprendre nga facilement. Nafingaka te. Soki mpe ata nafingi, parce que nakoza touche na eloko mo boye, naa na droit répliquer. Soki na touché na likambo boye, naa na droit orépliquer, naa na droit orépliquer, naa na droit ya oloba nyonso na sa kanda. Mais sauf kaka nyonso oyo nobimisa sa kanda, na osengi nango excuse te. Ah bon? Eh, na osengi nango excuse te. Est ce que oza koimagine bofingi Mampata, Dadi Mola leki asali, asengi excuse mpo na orchestre, bopesi suspension, mais Héritier mpo ofingama? Mpo nini Héritier afingama te? Héritier ofingama parce que bango mpe baza ekiri, ekiri na bango yango wana ti, ekiri na bango yango wana. Ntango ye abengaki papouche na ye, cela veut dire papa na ye. Ntango ye osala mabe, aza mwana, faut papa acesse le fait. Mais ntango ye opermettre ingratitude, efutaka te. Totala la place touti biso, tout bato tout oyo balingaka Héritier te, c'est parce que Héritier abime grand na Wenge. Ocomprendre, eh? Pourquoi bamusicien tout balongwe na Wenge basala makambo oyo asalaka te? Ki orgueil, ocomprendre, eh? Mpo oza na bato baencourageaka yo, faut ozalaka ingrat. Mais eza moko Satan réclame yo neti ye mwana na mabole. Satan réclame mpo aza na biloko na ye na nzoto, aza na biloko na ye na maboko. Nyonso oyo ye asalaka wana, diable réclame ye, mpo makambo nyonso to asalaka na lola ezala te, ezaka na lifelo. Donc ye ndenge aza boye, Satan déclaré, mais Nzambe azwa charge na ye. Mapata aza ma pasteur ya solo, aza ma pasteur ya lokuta, eza makambo ya ye na Nzambe na etali biso te. Mais sauf kaka elle mérite de respect, aomérite respect, aa na bana bota, ozo comprendre? Et puis aza si parmi basi oyo baza aza famille, aza parmi basi oyo baza respectueux, basi bamusicien, ozo comprendre, eh? Ye mabalo akokani na Mampata ya nini? Ata même na bana Mampata kokani bango na nini? Na eloko te. Tokoloba kaka na nkopo. Bino bato bokomantaka oyo, so otangi kombo na, totangaka kombo na ye parce que ye mpe atouchaka bapoint ya bato oyo akotouche te, oyo baa na niveau na ye te. Ocomprendre, eh? Atouchaka bato baa na niveau na ye te. Alors biso sikoyo, so toza pour bato wana, toleka todefendre toujours kombo na ye. Mais c'est pas dit que nyonso toyaka tolobaka kombo na ye, c'est parce que aza danger. Tolakisa ndenge imbécilité na ye, ndenge na niveau akomela nango. Ocomprendre, eh? Eh Vanessa, c'est quoi ça comme histoire? Oh Mimi Tikeva, maman présidente, balobi les Kardashian de Paris, Tuna Z3 Massamba, ya Basilengi, babi Soda Mobutu depuis. Namoni mpe bino bale Kardashian mpe ya Congo, malgré bopanzana, mais boza un peu, nayokaka baproblème eza entre bino vraiment mingimingi te. Te, nga nde navandi boye, omoni nde navandi a soki Gloire Elangi avandi kuna, Fifi Siyo avandi kuna, soki yo Vanessa, nga na Magali Kongolo tovandi, soki yo Vanessa okei oke provoquer Fifi Siyo, bokatinga Magali totalo. Yaso bobundisanga. Tobundi so, tobundi so, tolakisi kaka ke non, Fifi azalaki masa na biso malgré tokóma mosika mosika. Ye logique, ye logique. Omoni, eh, vérité, vérité eza lisasi te, vérité eza lisasi te. Soki Fifi ase comporte mabe, nakoloba te esi ase comporte mabe, yango tokóma mosika, mais nafingi ye te, yango te esalaka tozala na rancune. Ocomprendre, eh? Eh, yango te esalaka tozala na rancune. Mais sauf kaka mutu mutu aza na coin na ye. Mais soki yo oyo otonga Fifi mpa na nga, yebake noke yebisa Fifi, omoni ye nde aza boye kotonga nga, ata tolobana te. Moto abomi na motu papa aza te, ocomprendre, eh? Abomi na motu mama aza te. Mais sauf kaka non, motu moto akende na coin na ye, ocomprendre? Yo mo omona ye jour wana makambo akofi ti po tovandi na Magali boye, mo petite mo baoleka sa neti achrétien tu boye na boye, tobanda ozelela ye kaka, andosala neti achrétien Fifi. Mais Fifi siko azalaki kidiba, siko biso tozelela ye kaka na Magali ke so agafe a tobete makasi. Ocomprendre, Vanessa? C'est ça, c'est ça la famille, ocomprendre, eh? Ezalaka bongo, ekendaka bongo. Bato tu oyo baofinga na internet, baoyo baoya kofinga mpona basentiment bazali, baoyo mpe baoya kofinga mpo batouche bazali, ocomprendre? Lelo oza touché na makambo yango balobi? Touché na makambo yango alobi, naza touché makasi. Totala place towutaka, ocomprendre? Le passé babosana yango te. Le passé ezali omo ezala toujours grave na moto ya motu, ocomprendre? Bale passé mosusu ekoma neti bafardeau na biso kutu, moyo obosana yango eza te, mpo oyeba na niveau nini olekela, ocomprendre? Mais ndenge eza boye, motu tu oyo oleka aofinga Héritier, il faut assumer, il faut assumer. Parce que mwana na mabolin tia okoma na baniveau wana, c'est grâce à lui. Ocomprendre, eh? Eza na grâce na ye yango na tia akoma na niveau ofinga ye. Ocomprendre, po mabolin ntango azalaka mpo Fabrigas, atikala ofinga bamampata te, atikala ofinga bato wana te. Kokoma kaka akoma na ye nde akoma ofinga bongo mpona babesoin na bango ezanga ntina. Ocomprendre, tobeta musique, bamusicien tout baa bamusicien na biso, tolingaka bango parce que toza bacongolais biso nyonso. Mais makambo ekoma okei mabe, ekoma okei mabe makasi. Ozo comprendre, musicien place owuta, oza na droit ofinga, parce que mposa succès faut ofingaka président place owuta, eza important te. Fally wana succès osala na Kinshasa, wafingaka Kofi. Asala ye mpe mabe. Est ce que nani Fally azanga mabe moko Kofi asala koza asala ye mpe ka bakanda? Oh, nabi, eh, est ce que yo oyebi vie Mopao na niveau bakata? Po musicien to aleka na Quartier Latin, abetelo bakata oyo azwa na Quartier Latin. Ocomprendre, mais kolobanga te ke Fally tikala ozwa kata te na orchestre wana. Mais ta lelo nde bazalaka bon terme. Est ce que Fabrigas na Wenge azwa bakata te? Azwa bakata te, azwa maolukaka otalaka le passé na ye, place awuta lelo mpona aza motu. C'est grâce, toyebi histoire biso tu, toyebi, tozala tomona. Ocomprendre, toyebi, mais totaka place tosuka. Oyo eza internet ti, eza internet, eza internet. Ye lombe mponi akenda akima poto, faka vanda ava na Kinshasa, afinga mampata na Kinshasa, afinga. Oui, mutu mutu aa na temps na ye. Eh, ocomprendre, eh? Internet oyo lokola eza ya buzoba, lokola ndoki ya maseke mibale ateyemi na internet mpona konvute bato. Donc biso tu tozwa mipepe wana. Eh, biso tu tozwa mipepe wana. Yaya yo elombe okima nini? Po tala kaka boye, Fifisi oyo abeta kao RTGA, mosala eza suta, osala nini na internet? Osala nini? Mosala kaka kofinga, kofinga, kofinga. Omoni kaka moye toke okebwaka, abwaka ngunda, abwaka ngunda. Yaya, eloko te. Akende na maison Gucci, na maison Louis Vuitton, totala ye azwa taxi. Aloba azwa bataxi express ya lokuta, amata so baiber so na baiti wana, bamataka bataxi bandibu wana, ememaki ata mosu na badestination na ye, bafuta 4 euro to 3 euro. Toyebi déjà, yaya. Ocomprendre, eh? Oh, boniko mama, tokozala mal à l'aise te na motu moko kaka boyaka afingaka bato, afingaka bato, afingaka bato, afingaka bato. Akimi nini? Faki afanda na Kinshasa, akimi nini? Akimi nini? Ye elombe bino famille bata mbongo. Miriam ma Sofia ofinga nga, abi biso afinga Magali, abi biso yokola na pasi. Vraie vie ya mutu, vraie vie ya mutu pour fonctionner bien, faut eza la plupart ya bato bakola na pasi. Ocomprendre, ebele bana bapoto ta mosu afandaka bandima te. E naza mpenza na poto, na ndima te ke na ya poto. Ateka mikate. Ateka mikate, ateka fufu. Oui, non, bazali. Ocomprendre, mais lelo base retrouva na poto bongo, bango moto baa na mbongo ebele. Ifaki ye mabona akende na poto na nzela aéroport na Njili. Ye mami lela akendaka poto na nzela aéroport un mois, ata mosu trois tours ya voyage ya poto. Boposte, bolobela yango, bolobela yango te mpo aza na buzoba internet te. Ocomprendre, famille mbongo, famille mbongo elakisi nini? Bata mbongo tofanda na bango na Kinshasa ti bakenda poto une semaine, bazongi. Bo bino bata mbongo bakenda ofanda na poto nde nini? Miriam Masofi nde akoti makambo oyo na mobali ni mpo akota na buzoba oyo, nayebisi yo. Merci Mania. Tokomi na biso na suka ya émission na biso ya mokolo ya lelo. Mais elo na osengo Mania, botyaka na se, bokende oka na se. Te, eloko otie na se eza nango te. Eza kaka keno moto moto aosepesa monoko na ye. Oyo ake afingi, oyo mpo aza mposa orépliquer, aye arépliquer na ndenge na ye. Lokola leta aza te, mposo leta azalaki na internet, mais bazoba mosusu esalama te. Mais lokola leta aza te, soki yo ofingi, soki mpe nga mpe nalali na sepe na bi nga mpe na osala droit de réponse, il faut assumer, faut ndima yango, parce que ntango yo olala kolamukaka, olota ndotaka lobi nafinga mwasi awera oya liboma, oya liboma makasi. Ocomprendre, faut ozala liboma. Donc na makambo nyonso eleka na internet, lokola internet eza église te, toyaka mpo kokɔta baveye te, tokendaka mpe mabondeli te. Lokola eza mboka ya mabe, biso tu toza mvute na mipepe ya internet, tobanda osalaka bongo. Yo fingi biso mpe toleki tofingi famille nao. Mais tokomi mpe na fin de l'année, Mania, faut tya na se. Fin de l'année, bobongola, bosengela bapardon. Fin de l'année esali nini? Bacriminel bazolala, bazolamuka du jour au jour ti le 31 mpe jour. Biso tokende olanda baveye, tokumisa Nzambe, mais criminel aokeluka ake koyiba bato basaki, akoti le premier mpe bande su nouvel an. Yo oloba nanga na nini? Eye na barankine mosusu esenga tozala naoka boye ti soki ye ozala na lola, ngai na lifelo, totala na mosika na biso. Mboni eloko ekoti yo lifelo eza mpo na rancune ya motema mabe nozalaki nango. E tozala nango bongo, eloko obongisa eza te. Na décembre mpe bobongisa te, repentez-vous mpe eza te. Eloko obongisa eza te, eloko korepentez-vous eza kaka Vanessa Musau. Est ce que wana mabe moko boye nasala ota mosusu ezala grave na motema wana kaka mpa na yo? Magali Kongo yani, eloko moko boye nabeti yo motema, so nasalaki yango, excuse nga. Matika Songo nana, eloko moko boye nasala ebeti yo motema, so naza sala yango mabole. Loyo olangi mpe Fifi. Oui, oui. Gloire Olangi. So nana mabe moko bana. Wa le 31. Le 31. Eh, Fifi Siwa, so nana mabe moko bana sala, limbisanga. Ye pe soka olinga pardon na nga. Ye pe soka anga pe so nana mabe moko na sala yo, limbisanga. Mais mabole. Toko kukuta ni kaka kuna. Kuna zulu na li. Kuna kaka. Kuna kaka. Po ata bakundi na Gombe na neto, ata bakundi na Poto. Toaka na place tokekutana. Ocomprendre? Toza na place tokekutana. Ye mpenza omoni prière oyo tosalaka keno okende na lifelo. Donc ye mpenza eza na fo akende, akende mpenza lifelo, y compris na libota ni mobimba, parce que bango nde baencourageaka ye. Ocomprendre? Na président na ye na papouche ne bakende, parce que eza normal te. Comprendre? Eza normal te, Vanessa. Respect eza réciproque. Musique eza te fo finga motu. Fally esalaka succès du jour au jour. Ozo comprendre? Eh? Fally esalaka succès neti sele yo. Est ce que Fally daya leka na te fatanga komba sele yo? Mais tala sele yo ndenge atangaka komba Fally, alakisaka kaka non, Fally aleki na succès. Est ce que so naleki na TV nabi ke Fally aleki sele yo na succès, nafingi sele yo? So nabi Fally aleki kingani na succès, est ce que nafingi motu wana? Mais eza kaka juste vérité na oloba. Succès to na Kinshasa tomonaka te, tobinaka te, tokendaka babwati ti yo ozoyoka cinquième vitesse ebeta déjà, oyoka yango, oyebi nde babina yango, oyebi pas de danse nango. Ah, toloba toloba te, biloko ya boye bomona te. Bapasa boye bomona te, tokovote lisusu. Merci beaucoup, Mania. Tosukeli wana, tokomi na suka émission na biso. Mwa bambote kanda ezalaka, parce que toyebi ke sans bango tolia te. Sa bango bonane mpe yango oyo efo olambwa sika. Anniversaire na nga mpe yango oyo kala mingi te, fo mwa bilo mwa sikasika. Donc oloba nini? Ouais, naopesa mbote na bato tu balinga Josman ya Malika la Wakandaise etutekota. Etekiama de la presse. Bayi mikolo mingi enyema mingi enyema komi demi-dieu de la presse, que je salue mon collègue. Napesi bambote place ozali, babi ye mpe mokonzi oningisa Zaire, aningisaka pine. Voilà quoi, napesi mbote na bato tu balinga ngai ya basi ndenge babi le Kardashian de Paris, Tina Z3 Masamba, balobi Gladys Soso motema motema, Dadi Soso, babi président ba Kardashian, babi Paris na maboko kala mingi te. Bino mo boyebi ka makambo nde tokende. Mimi Tikeva, mama présidente, balobi ya yo yango wana. Lorette Compressor, balobi vice présidente. Vanessa, mabe ezali. Ya solo, mabani. Nayebi bino ke mabe ezali. Aurélie la Friandise, balobi bino nde makambo pene. Babi le Kardashian de Paris wana, bato basoutenir Josman ya Malika, eh? Babi baza wana na coin moko boye, baozela kaka. Baozela stand by. Baozela kaka bana. Sandra la Soux, babi ya yo yango wana. Marlène Kasanga, leader fa ya basket solola poto. Faber Ngoma international, babi mode avion toujours, vie nanga Tarke Bwakasa, les jeunes millionnaires, baza vraiment ebele. Bafani balinga Josman ya Malika, Patricia Mokango, Christine Mamo akenda api? Ye bakenda nzela ba Te, azali. Vanessa, bobo yango mpo ani nzela ba ya basystème oyo mikoto na système ya mami elela. Aéroport ya Njili, bata mbongo bovoyage nzela ya aéroport ya Njili, boke mundele apesi yo visa. Ocomprendre? Napesi bato tu balingaka Josman ya mbote. Bocontinue toujours kosoutenir nga. Soutien na bino yango ezalaka carrière na nga mobimba. Baremarque na bino yango nde esalaka keno mosala ekende. Baza vraiment teme ebele, bameilleur fait topesa wana ntango wana ekoki te, wana ntango wana ekoki te. Topesa bambote na Ya basilengi, Mimi Tikeva, mama yo, tala kaka yo mpena, fo ezalazala kaka, fo ezalazala kaka. En tout cas, nalingi bino mingi, vraiment nalingi bino mingi, bozala bien. Lorette Compressor, mama vice présidente, donc nalingi bino mingi. Josman ya Malika asepela na bino vraiment trop. To continuer toujours kaka kaka ndeke na babi mpena vedi décembre, nayebi ke ya monene eya. Donc voilà quoi, nayebi ke ya monene eya, ya paquet vraiment ezoya. Gladys Soso, motema ya Dadi Soso, babi président Bakardachan, ya bino yango wana. Salut. Merci beaucoup, c'était la Jos Mania Malika, balobi etekiama de la presse. Donc tozalaki neti tosolo masolo eleze etali ye, asengani pardon te, tokende yango kaka bongo. Donc bameilleurs vœux na ngai na bafamille na ngai nyonso bazwaka biso de partout dans le monde. Napesi bameilleurs vœux na ngai par na baye nyonso batalaka ngai, eza bao bafingaka biso, meilleurs vœux na bino, babiso, nalingaka bino vraiment ya trop. Merci. Nanu mosese motema Serge Kajima, donc ya bino yango wana quoi. Vie nanga Juju Lwambo, ya yo yango wana, voilà quoi. Ok, merci. Merci, merveille à Rocard Miss, le mignon garçon. Merveille à Gabi Panzo Mokusa Talo Babi, tonton désormais. Merveille à Papine la Miss, à moi, ça c'est la famille. Merveille à vous tous. Merci à Célé Dubois, papa social. Merci à Gilles Mombababi, hôtel Accent, il est de repos à bien que batebele banga profiter na Kin. Venez, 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 nombreux, nombreuses. Pour toujours contacter, toujours dans numéro affiché. Et puis, nous avons lieu, place, hôtel Accent ezali Mimi Lutama Avio, Mimi Lutama, mbote na yo, merci na yo, merci. Babi que lieu de repos ya bien, hôtel Accenti, merci na bino. Babi tonton désormais, babi désormais engagé par maman Gabi Panzo Mokusa Talo, donc mbote pa maman bisika biso. Merci beaucoup, je vous aime bien. Merci à Gola Mayala, merci aussi à Air Max pour les images. D'ici là, portez-vous bien, à bientôt.